Ko balandi Espoir Télévision, au belemi ebele liboso ba écran na bino, kolanda biso, émission na biso elikaka le mardi et le jeudi à partir de 18h30. Na pesi bino baso mbote pisa bino so bozali. Lelo to kolobela banzela pona nini? Nzela ekosunga biso kani pa miso bozali. E ba bebe sete, pombo ka développer, sengile banzela ezala. Banzela muso akala ezali mekasi. Koko so ezali wana kete. Okende sika zo kende, moyo koma kuna ezali te. Bande kuna emission na biso lelo to mingi nzela. Pona nini nzela? Nzela ko sunga biso ko kende pa ino so zo kende. Ozo kende la classe, okena bilanga, kena hôpital, nzela ko sunga yo. Soki nzela ezali te, moyo kende bisika zo kende ezali te. Yango wana na emission na biso lelo yo na ciblé. Donc, la Taliban bisika nzela ezali très capital akata mboka na biso kata capital Kinshasa. Natali elengesa pona nini ezali ko joindre ba commune. Et c'est autant définition nzela ba tala ba considération mingi. Considération politique, sociale et économique. Bon nzela o elengesa tala poniawa ezali ko répondre ba besoin ebele économique, social et culturel, politique. Donc les questions nzela bongolo kuna pendenge moko. Ezali ko sunga biso okende ko joindre Kasavubu, ko joindre Bandal, ko joindre Gombe, ngonga muke. Ezali vraiment très capital. To kolobela susu makamba, rompo ngaba. Kuna pe eza mer à boire. Kuna mama likamba monene ezali kuna ba bouchon à tout moment. Bon to kolobela ngo nzela rompo ngaba. Na mission na biso to pesa ba solution makanisi ndeneni po ezala malamu pour atteindre to koma bisika zo kende. Dans le sous de la poids lourd. On n'a pas les lignes de reliées ville. Ou ville, ok, tina cité, tina même la province. Et c'est vraiment très capital. Il y a un bien un poids lourd, c'est-à-dire même un cabinet il a chargé. Bah remorque, ils ont relié capital, tina province. Car c'est les loyaux et ça la rasoute. Il y a un école de changement les loyaux, comme à Kambamboka, basé décision wana, comme on s'abanzela wana, de ces pas les mingi, de pas ce coup de chapeau na bakondi, ote. Tout ça la malamu était mais tout cas évacuer marchandises et longue province et la capitale par poids lourd et longue capitale et la province par poids lourd bandakala atami kilima poto ils allaient réserver uniquement tout cas la poids yango ben poids lourd yango ils ont nzela na ngomo ko kende elekela kawana et ko remorque deux remorques trois remorques ils ont kende yango ben poids lourd. Tozongi na liboso otolbaki balbala elengesa. Tomoni ete elengesa mikolo meleki ezalaki pasi mingi. Tozona po ngunza po kota na makala kuna ezalaki pasi mingi. Poto mbula soki beti mai moyo kota ezate. Atozona moto, tozona voiture moyo kota kuna ezalite. Bon ezali vraiment très capital ba fungula nzela wana. Et c'est otali nzela wana bien. Eza nzela moko kolongwa kuna na ngunza ebima te na bypass avant courant avant arrêt courant bongo ezali moto ya monene nzela wana eko désengorger ba rond point eloko embouteillage nyonso ezanga ba rond point sekino se kangama kanisa ambulance mutaza malade makili ekde basenge akende noki hôpital kasa comme na bifurcation to na rond point aza bloqué akosala ndenge nini po akoma kuna bon so nzela eza bouché yango wana tupesa ngona na bakambe mboka mai bazali kosala changement e banzela ko prolonger banzela ko fungula banzela ote olongwe kuna na elengesa kuna Mariano olongwe kuna oyeti omati makala ngunza omatiti obimi na bypass ngonga muke sans passer par le rond-point Ngaba esika ezala toujours embouteillage bloqué à tout moment. Ok. Ndenge moko pe mituka oluta Congo central par exemple et roleka et côté elengesa et bimiti ngirengiri Selembao Bumbu Gombe avec beaucoup plus de facilité. Pona nini nzela wana ekomi ya sika. Tokobia yango ekomi ya sika pona nini po ete bakambi babongisi yango bakazui makanisa kobongisa nzela wana po ete elongola bambouteillage na banzela. Pena ngonga muke pour atteindre sika ozo kende. Ezala bana campus, tone kende campus, azuka kuna na Mariano,
azui transport na ye amati abimi na bypass wana akititi na triangle amati campus akendeke ndele ndenge moko sengi nzembo na régie atiele biso nzembo ya tosangana ya Mai Karambai. Oh, Congolais, lèvons-nous, unissons-nous et bâtissons notre cher et beau pays. Alléluia. Bayama tokatisa bambonge bibale tala nzambe ya telemi po asala tokanga ekuke na satan yopesi tozala kiloko makasi mpona bomoko tozalaka nango awa tokomi oboma bondeko bendela kongo nde ezokweya toboyi lelo oyo bongo na kota apanza fondation totonga elongo kongo ya lelo esengilisanga topesa na maboko totonga elongo. Oh, aimons-nous les uns les autres car l'amour supporte tout. Yeah, yeah. Oh, nawango yango yo. Congo, yeah. Bana ya Congo, osana pona nini? Batoto ya Congo, kukosana ni kwa nini? Nampangia mono kunona asamu na inki bana bamwe na Kongo kutananga negumba chine Kongo Kongo mokananga Jésus mboka nini boye bayembela nzambe na sala mboka nini boye alinga nzambe na milelo kombo yo penza oza shoya nzamba bomoi mikasi tubuma te obonde koliko na biloko ekolekana il n'est jamais trop tard pour faire le bien pour la Congo yanga na yo na nesilite o dans l'unité et l'amour et l'homo totonga Sangisa, moya kanito sangisa mayele pour l'avenir et le développement du Congo. It is a time of reconciliation. It is a time of unity. Together we're stronger, better, greater Congo. Et mon nom les uns les autres, car l'amour se porte tout. Pour la cause du Congo, mon gars, Zate, Moulouba, Zate, mon Congo, mon soyité. Ils sont pas congolais. Nalibota bana nyonso bazala kelongi moko te. Kasi batikali bana tata moko. L'air n'est pas la division ya nanga.
ekatosimana mbula mitango ya bokonzi ebomaki bomoko na biso te o ngai komoluba e na bala yo mwa. Merci Régine Nzembo epesi biso toleka liboso na balabala etali Roi Baudouin. Nzela Roi Baudouin ebebaki na kala ebebaki tondaki potopoto ezalaki vraiment impraticable nzela bakama mboka bakanisi yango kolonga Roi Baudouin ti na rai kuna ezali esengo mingi po ete esunga biso kolekela nzela wana tosepeli mingi soki bakambi mboka na biso bakokanisa lisusu baprolonge yango kolonga wana ti na gare centrale ezala kitoko mingi so moto azali wana ekopermettre akoma esika azokende na ndenge ya malamu. Tokei sikoyo na nzela ya de la paix mpe eza kitoko mingi soki olongo de la paix okokende ti na Congo central de la paix ti na Bakongo oyo tobengaka Bakongo na kala mesiko ekoma Congo central ezali kitoko mingi kobongisa nzela wana bakambi antuka coup de chapeau mosala bosali eza malamu mingi mpo nini po ezolongola bambouteillage na banzela ezokorelie capitale ti na province ezali vraiment kitoko mingi banzela bosali vraiment bokontinue kosala yango eza esengo mingi mpe tozoloba lisusu mpona banzela etali sika botondisi mabele na Zamba Telecom sika bozali libulu meme mpoke na OCPT ezalaki problème kasi lelo obongisi biso yango botondisi libulu wana bata OCPT baza fier mpona koma na OCPT kuna ntoka eza kitoko mingi vraiment nde botondisi mabele wana bokontinue kosala ndenge wana tozo encourage bino bakonzi ya mboka na biso mosala bozali kosala bozali kolongola bambouteillage na kokreaka banzela sika antoka ezali kitoko mingi topesi bino merci mingi bokoba kosala yango po ete banzela sika ezala na mboka soki banzela ezali te développement mpe kozala te bamboka mingi tomama po ete banzela ezali olingi okende sika ozwi kaka nzela wana okei kuna terre jaune ndenge moko okolongwa wana ojoindre ti baéroport kuna pas de problème to olongo wana orejoindre Vulumba pas de problème eza kitoko mingi to olongo wana orejoindre même Masina kuna eza kitoko mingi makonzi botala biso likambo wana tozo encourage bino na option bozwi ya kocreye banzela sika kofungula koprolonge banzela sika eza kitoko mingi bokontinue kosala yango boni bakomini mosusu mpe bokota balemba bamatete bisika wana nyonso ekangama bofungola banzela wana merci mingi bakonzi mosala bozo kosala bokoba kosala yango po ete esunga population esunga na mituka na bato na makolo na bato bakende kelasi bakende bopito baza na facilité kokende kokoma bisika bazali kokende ezali kitoko mingi surtout de la paix ezali kitoko mingi po soko outi Gombe kuna outi ville surtout bapoalo emetoke mena biso ya marchandise bilei obayaka na capitale ezali vraiment kitoko mingi soko bongisi nzela de la paix wana bokontinue yango te na suka te na Congo central omona barompoint ngaba ozala désengorgé bambouteillage ekosila soki ekomi te na Congo central kuna ntoka kozala bien bokoba kosala yango bakonzi vraiment eza kitoko mingi fungola biso banzela wana eza esengo mingi bokontinue kosala yango boni Secomaf nzela Secomaf kuna ndonde eutaka kuna eza esengo mingi ntango ndenge boza kosala yango deja eza koseplisa population peuple alia malamu atambola malamu atambola avec sécurité banzela bazali kosala eza malamu mingi kuna eza esika basalaka bajardin elesaka presque 3/4 ya population ya capitale kuna Secomaf bozosala banzela wana eza kitoko mingi kota na quartier 1 ti kuna biso kolongwa wana okei te na Congo central ezali kitoko mingi ndenge bozali kosala petela kosepela mingi nzela bazali kosala oyo ya Kimwenza ti na bypass kobimela kote Masanga Mbila ezali vraiment bien eza kodimine embouteillage ya rond-point Ngaba parce que mati à partir ya rond-point Ngaba à partir ya Matete okei campus okei ti obimine na tendance okei ti Monga Fula okomi kuna na Kimwenza okoki kobima ti na bypass okomona ke oleka na rond-point Ngaba te alors mituka mingi tonda na rond-point Ngaba wana etondo soki ekozala te ekozala vert retard ekozala te ata ambulance ata moto okende mosala ata bazokende esika wape eza occupé vraiment très pressé
aolekana malamu ata babis kolekana bien banzela wana bazobula matala ezokofungula ekosunga mingi population ezali tombo monene kosala banzela wana eza vraiment très capital po banzela ezala nde bazokofungula partout namoni mpe na matete kuna bazokofungula banzela kuna na hotel signature bazokofungula banzela ya kala ebeba bazokofungula ngo kuna malandi bazokofungula ngo eza kitoko mingi eza bien parce que odimi mpe embouteillage na banzela balabala minene mutuka wana esengeli ekanga mata 2 heures 3 heures de temps katango olekela nzela nsima wana ekei nango eleki nango embouteillage kozala te boni alongo wana matete ti campus ake vert kasi okomona okwengaba tout le temps comblé bouchon monene mpona nini banzela mike esalemi te alors eza kitoko te option bozwi gouvernement bokoba yango na bacommune banda na bacommune bobimi ti bokenda bakuna bamboka bosala yango eza kitoko mingi bofungula banzela nyonso po ete moto aza na facilité ya kotambola kende bisika nyonso azali kokende bongo eza kitoko mingi bocreye boye mpe bocreye baemploi mpona kofungula banzela wana peuple akotambola bien akotedeplace bien bisika nyonso akokende kuna facilité ekozala bokoba kosala yango eza kitoko mingi en tout cas kaka eloko moko tokosanga na bino gouvernement bokontinue kosala tozali nsima na bino la presse ezali nsima na bino ntango nyonso bokosala presse ezali kolanda bino azali kotalisa surtout nzela de la passe de la paix eza kojoindre Gombe tina point captage d'eau ezali vraiment capital bisika basali nouveau captage d'eau kuna na lemba yimbu eza vraiment kitoko mingi mai tokomela mpe nzela joindre kuna eza kitoko mingi en cas de réparation makambo ezalaka ebele na usine bozala na besoin motuko ekende te na kati ya usine na kala ezalaki impraticable poto ebebaki kasi lelo bozwi option wana kobongisa nzela wana eza kitoko mingi kofungula banzela wana ekoma te na point de captage d'eau eleka même te na Congo central po motu ntango auti Congo central azoya sans passer par mpo ngaba alekeka nzela sese te bisika azokende eza kitoko mingi moto auti bumbu aleki elengesa akoti makala abimi akei na ye sans passer par mpo ngaba ekopema embouteillage ekozala te kokontinue kosala yango ata pa mariano kuna mutuka esengeli eleka na victoire moekende so victoire kozala te eye mbala moko na elengesa emati ti bypass ekomi kuna embouteillage kozala te ozala désengorgé bisika nyonso ta matali kibala tomona embouteillage makasi ozala so te bisika nyonso ezalaka bouché ezalaka so te kuna mpe ndenge moko na mbudi nzela wana soki basali yango mpe bula matadi bokanisa nzela wana bofunguli banzela wana ti Congo central bokomona ete embouteillage kozala te mituka eleka bokuse facilité ekojoindre bisika nyonso ndenge okende avec beaucoup plus de facilité boni kikuiti mpe tosepeli mingi liboso africaine ndenge bazocreye ndenge bazoprolonge nzela wana ti selembao eza kitoko mingi ndenge tolobaki ete eza banzela minene ekosunga biso kende bopito kende baekole kende misala ekosunga biso donc coup de chapeau na gouvernement bokoba kosala banzela wana émission na biso école de changement ezali émission tolobelaka mingi makambo eza kosalema oyo kitoko mpona matadi eza kosala eza kosepelisa population po te population azala na kimia te eza kotambola population azala sécurisé bato bazala sécurisé mitoko mpe ezala sécurisé bakokreaka banzela ya sika baraccourci moto akoma na temps na mosala na ye so moto akoma na temps mosala na ye akoma sécurisé na mosala na ye akozwa bablame te bakolongola mosala te parce que azokoma a temps kasi soki bakokende retard na mosala tokende bakelasi na retard ozala kitoko te bon mbula matadi topesi merci mpona makambo ndenge bazokanisa makambo ya nzela kofungula banzela ya kala yanga ti mikolo koya tokoma sur le terrain kotalisa peuple kotalisa population mosala effort gouvernement ezali kosala mpona banzela peuple atala apalpe du doigt mosala gouvernement ezali kosala ntango mingi tozala koloba po ete tozomona yango te kasi la presse azali wana mpona kosunga biso totala mai gouvernement azali kosala banzela aza kofungula
pesa créer banzela sika créer ba raccourci eza kitoko mingi to senga pa gouvernement atala pele kambo balabala sefu balabala bandi na africaine il y a un terminus et prolonger na bypass bongo so bako fungula balabala wana kozala pe kitoko mingi eza vraiment raccourci et kolongola embouteillage na bypass croisement etimbiri bypass isika bouchon sale makawana et kolongola embouteillage siko wana so bafungula nzela sefu ti bypass po eza nzela kala eza na ba plan OVD nzela wana batonga badimini yango bata makolo baleka na wana moto baleka na wana tanga embouteillage mito baleka na wana to senga pe gouvernement atala biso likamba balabala sefu banda fikine ti bypass prolongement wana en passant par les camps des étudiants ti bypass eza kitoko mingi fungula nzela wana nzela bakole pendenge moko kuna likolo salongo izali pe bien gouvernement so kanisi to nzela wana ifungula ngo banda Kambumba et mati bakole ti limiti likolo kuna na intendance ezali vraiment kitoko mingi banzela wana le gouvernement fungula ngo po bambouteillage esila même nzela ka docteur kuna livulu nzela ya kati wana c'est vraiment important le gouvernement kan service ngo ba prolonger nzela wana basala ngo po eza vraiment motuya très capital tant nzela za la bouchon bato bakolekela nzela wana alors tango kanisi yango obakisi yango ekosonga peuple mingi mpona ndenge aza kokende ntango na ye akanisaki akoma ntango mosusu akoma avant l'heure kasi ntango okanisaki 8 heures nakoma okomi 10 heures 12 heures eza mabe koleka makambo mingi na bato ambulance bazalaka bloqué par embouteillage yango tokopesa merci mingi na bakonzi na biso ya mboka mai bazali kosala plan na bino bokontinue yango pokoma kosunga biso bosunga population bosunga RDC banzela nyonso efungwama tozala na kimia pena okende esika otelemi okei okomi non pas otelemaka nano oumelaka nano na nzela pasi mingi toza nango mikolo yango wana kotelemaka mpona na embouteillage tokola bakonzi bokanisi likambo wana eza esengo mingi bofungola biso banzela nyonso oyo ekangama ezalaki senso ezala matete ezala gombe oyo monga fula bofungola botongela biso banzela wana peuple azali nsima na bino la presse mpe azali koapuye bino aza kolanda bino liso ya presse eza liso na bino gouvernement aza kotalisa population mai bozali kosala okoba kofungola biso banzela wana sur le plan économique mpe ekopesa rendement kitoko ntango bozofungola banzela wana ekoma ti non seulement capital ti na bamboka ofungola biso banzela wana poti bilei mpe ekota bambouteillage ezala te na banzela ozali source ya bebela biso ya problème biloko mpe mataka talo mpona bambouteillage wana bosunga biso gouvernement bozali wana mpona biso mpe tozali wana mpona bino kotalisa mai ya bino bozali kosala na peuple amona mpe ete bozali kosala gouvernement azali kosala kofungola banzela bokanisela biso nzela lokunga mpe eza important sans passer par DGC na Ngalema sika na DGC mpe embouteillage bouchon ezalaka wana songo bouchon terrible nzela ekangami moya oleka eza te kasi makanisi bozwaki koma na otonga régie des eaux nzela régie des eaux lokunga eza kitoko mingi bobandaki déjà kasi susi ezali ete gouvernement boprolonge ngo ekoma te na UPN nzela wana lokunga ndenge bosali eza malamu boprolonge tomonaki ete bone kobuka bandako eza pembeni na nzela po boprolonge ekende te UPN ezali vraiment esengo mingi na eza malamu bosala nzela wana ekoma te UPN mpona kodimine bambouteillage ntango bokosala yango bokomona bino moko ete embouteillage ekosila na nzela bokontinue koprolonge botonga bamisika oyo ezalaka te nzela ezalaka te ya kala ezalaka mabele poto kasi bino boza kofungola yango bozosepela mingi na gouvernement na mosala bazali kosala vraiment coup de chapeau bokoma kosala yango peuple azali nsima na bino peuple azali kosepela wana kolakisa ete tozotambola elongo na bino okomi na suka émission na biso toblemaka banzela lelo oyo po banzela yango esali biso kokoso tokoma bipai nyonso toza kokende bongo lokola mbula matadi bozwi meko ya kofungola banzela oyo ya kala bana kosala esalaka su te to banzela mosusu oyo ezalaka te bofungola banzela mpona korelie bapoint mosusu bavile mosusu komini mosusu eza esengo mingi bokontinue kosala yango bokoba kosala yango bisika oyo etikali bosilisa kosala yango
vraiment eza esengo mingi tosepela mingi mikolo koya okende pa ezokende ngonga moko okanaki okomi pe non pas otelema na balabala ozelaka omelaka eza malamu te ntango okanisika koma esika na 8h okomi même avant 8h ozala esengo mingi eza esengo mingi toza encourage bino peuple aza nsima na bino maye bosali na elengesa maye bosali na bongolo tosepeli mingi na mpo na bongolo basi bainauguraki eza malamu mingi na maye mpe bosali kuna na matete awa na sous région mpo soki kotongama wana eza esengo mingi eza korelie facilement tala milelo mikolo calvaire ezali mpo kende matete fosala bacontour molai kasi kola bazotonga mpo wana ezosila tosepeli mingi na gouvernement ndenge oza kopesa biso baraccourci ya bisika eza kokende mpe eza kosepela susu mpona ropa ngaba ntango boza kotonga koprolonge banzela mosusu bozokanisa mpe bozoresone mpe ndenge bouchon ezalaka wana merci mingi gouvernement boza kocontourne yango na kosalaka banzela ya kobanda ipen ekota na masanga mbila ekota ti na kimwenza ekoti campus ekoti kisenso matete eza esengo mingi baraccourci ya ndenge wana mais pourquoi pas elongo riflar ti jili brasserie ekota ti basene masina ti terre jaune kuna eza mpe esengo mingi ebanda mpe hôpital roi baudouin ebima ti na rai kuna eza esengo mingi maye bosali kosala mpe banda quartier 1 ti secomaf tosepeli mingi misala bosali bokoma kosala misala wana ezala elongo na bino esengo monene kotalaka maye bazali kosala tobwaki gerbe de fleur mosala bosali merci mingi au gouvernement bosali nakanisi projet mosusu to banzela mosusu etikali tolongo émission ezali koya tant okita sur le terrain bon tokotalisa peuple maye bozali kosala to osengeli kosala yango totondi mpona suka na mission na biso asukisa mission na biso kaka boye te napesi mbote na mokambi na biso azokamba chaîne oyo le DG Patrick Feni pesi mbote mingi yende permettre biso comme epai bozali na bandako na baekole hôpitaux sikoyo nyonso ozali kolanda biso Espoir Télévision yende permettre kote epai na bino tosolola bino talisa bino maye eza kosalema na mboka po tobosana te ezala ignorant te napesi mpe merci na confrère na ngai azali awa eza Ribin topesi mbote mpe bara nsima tokutana na bino pai